Tala mokili omona makambo bandeko na nga, histoire moko ya pasi pe mawa. Bomoni ndeko na biso oyo natie ba photo likolo, omona photo moko eza jeune, photo mosusu eza mama moko ya kokola neti ba mama moko aza na 85 ans azokende ba 90 ans. Photo wana bozomona eza histoire moko bandeko na nga eutaki kosalema wapi na Afrique du Sud. Bato oyo baza na Afrique du Sud, en tout cas boya na ba commentaire, boya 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 kaka ndenge ezalaka. Eza mwa bongo. S'il vous plaît, soki okoti sika na compte na biso, veuillez aussi vous abonner massivement. Bosabonaka sabonaka, nga nalingaka toujours soki bato bazo s'abonner, bazo partager, bazo liker, en tout cas esalaka nga malamu mingi. Histoire na biso ya ndeko na biso ya mwasi oyo bandeko na nga eza histoire moko ezolelisa. Ndeko na biso abandaki kovivre vie na ye normal, ka ndenge mutu nyonso azokola, abotamaki bien, ba docteur basala ba test nyonso. Bino moko bato oyo baza na Afrique du Sud bayebi réalité ya Afrique du Sud. Afrique du Sud balandelaka mpenza mwana soki mama aboti, en tout cas kote wana ezalaka ba rendez-vous na ba rendez-vous matakita. Ndeko na biso wana na kibomwana ba docteur babanda olandela ye, en tout cas makambo na ye nyonso ezalaki bien. Ti ndeko na biso ya mwasi akomi kokola, akoli akoli akoli, ka nde boyebi ba sud africain la famille bazalaka mpenza na kindumba moko bokoki koimagine te. Likolo ya kindumba baza bato moko balingaka kisi. Baza ba sud africain baza bato moko bango kisi. Makambo ya Nzambe kutu kobetela bango lisolo te. Bango soki alingi mobali akokende mpenza na facilité nyonso, azweli ye kisi. Likolo nango soki amoni ke aza lisusu na besoin ya mobali oyo te, ake basokoli ye mai, akomi kolinga mobali mosusu. Ezalaka toujours bongo ya ba sud africain. Alors ndeko na biso ya mwasi oyo, kaka nde boyebi, tala photo ya mwasi moko kitoko, mwasi Nzambe, akendaki mpe kosalisa biloko ya nsima, biloko ya nsima, kaka nde toyebi, abima mpenza forme, abimaka taille. Na kobima taille na ye wana, bandeko na nga, ayaki kolingana na mobali ya bato, mobali oyo aza marié. Sikoyo mobali ya bato oyo aza marié, mwasi na ye apekisa la fille, alobi naboyi na mobali na nga. Mwasi atikala kondima. Ya sika eye ya kitoko eye, Glade Beauty ayeli bino masolo, masolo ya kitoko, masolo ya poso, masolo ya beauté, masolo ya mbetu. Ntango tobeta deja lisolo ya mbetu, toyebi biso nyonso mpo na bolingo evanda, mpo na libala evanda, esengelaka toujours papa azala makasi, mama azala na baposa. Sikoyo na Glade Beauty masolo ya kitoko ya baposa ezali mpo na bandeko mosusu oyo bazoniokwama makasi na oyo etali makambo ya posa. Ozalaka na posa te papa, makasi nyonso ezosilaka, benga Glade Beauty, bisika masolo ya kitoko evandi mpo na oyo etali makambo ya poso. Oza na babouton, oza na batache, oza na batampon, en tout cas benga Glade Beauty. Bandeko na nga, kuna bamasolo, baproduit ya kitoko, baproduit ya kilikili, produit oyo eza mpenza efficace, eza kaka na Glade Beauty. Baformation mpe ya makasi mpo na bandeko na biso oyo balingaka koyekola kosala na mosala ya oyo etali beauté ezosalema na salon ya Glade Beauty la famille kuna na Londres. Mpo na bandeko na biso mosusu oyo bakolinga koyekola, ozalaka na Paris plus précisement, hein, esalamaka une fois na mois. Yo tia kaka rendez-vous na yo na numero oyo ezolekaka na babande d'écran na bino, bokozala en contact na Glade Beauty. Mpo na bandeko mosusu oyo baza mosika mpo na kozwa baproduit na biso, bomitungisa te, totindaka na biso baproduit partout dans le monde, ezala oyo ya kozala makasi na mbetu, ezala oyo etali makambo ya poso, totindaka na biso. Bino bokomela biso kaka na banimero na biso kaka ndenge esengeli. La fille azondimaka te, mwasi ya libala apekisi, alobi naboyi na mobali na nga, tika mobali na nga. La fille azokontinue kaka. Comme ye azalaka moto ya kisi, la famille, comme ye la fille amesana mpenza na kisi ya makasi, ye mpenza de son côté alobi nakokende, nakocontinue toujours kokende kozwela mobali oyo kisi. Nzoka mwasi ya libala mpe azalaki mpe mutu mpe akɔtaka na ndako ya banganga na facilité. Ye la fille ake, basokoli ye mai ka nde basokolaka. Mobali alingaka lisusu kosentir mwasi ya ndako te, mobali ayokelaka lisusu mwasi ya ndako te, ntina niveau mobali akomaki na niveau que non, abimisa bavalise na ye, akende kovanda na la fille. Nde bisika mwasi amonaki ke nga kutu baprière ezalaka nga te, nga kutu bayebisa nga te que non, natia mabolongo na se, na kosalaka yango te. Nde mwasi de son côté aye kokɔta na ndako ya nani? Ya nganga. Ntango aye kokɔta na ndako ya nganga, la famille, na ndako ya nganga wana nde bapesaki ye kisi. Balobi: "Omoni kisi oyo topesi yo, ekopesa yo solution na makambo na yo nyonso, okolelaka lisusu te mpo na mwana mwasi oyo." Nde kisi wana bayebisaki ye ka ndenge nini akosala kisi wana. Nde ake mpe apratiquer ka nde bayebisaki ye. La fille aye kolala, kolamuka ka boye, akomi koko. La fille akomi koko. Sikoyo epai ya nganga na ye oyo asokolaka ye mai ya bachance, nganga mpe alobi: "Nga antuka ka na yo nakokoka te, eza ka ya niveau na nga te, oyo eza ka banganga oyo ya makasi. Et puis il faut okende kosenga moto abwakeli yo maladi oyo eza nani? Mwasi ya makangu na yo. Il faut okende kosenga ye bolimbisi." Sikoyo la fille nde mwasi ya libala wana, il faut nde amema yo epai ya nganga na bango, nganga wana nde azongisa yo, ou sinon okokufa ka boye. La famille, la fille mpe mutu makasi, alobi: "Ngai ekosimba te." Atamboli tamboli na banganga, solution eza te. Makambo ya Nzambe mpe bayebi na bango te. Ekomi ka baya kopakola ye mafuta, bapakola ye vaseline, basala ye boye, ekomi ya pasi mpe mawa. Oyo eza conseil toye kopesa na bajeune fille. Ka nde bomoni ndeko na biso oyo, eza na bato mosusu bakɔtaka ndako ya nganga te, me batielaka mibali na bango baoffrande. Eza na basi mosusu oyo babanda na mibali na bango na souffrance, lelo oyo Nzambe aye kopambola mibali na bango. Cela ne veut pas dire que soki mobali ya motu lelo akomi na mbongo, yo olinga kokende koboma libala bato, yo olinga kokende kolia mbongo ya bato na pete nyonso, hein? Bajeune fille, tobanga makambo, tobanga mokili. Ka ndenge bomoni histoire ebandi bongo, je sais que bafemme mariée ebele bakondima bakende kokɔta baplace ba wana. Bolukaka mibali na bino moko wana, eza conseil. Histoire oyo eya koteya surtout biso bandeko na biso ya bacongolaise, hein? Bino bolingaka kindumba, bino bolingaka toujours bapapa sugar, hein? Toyoka to, to, to makambo oyo eya koteya. Ya sika eye, ya kitoko eye, Glade Beauty ayeli bino masolo, masolo ya kitoko, masolo ya poso, masolo ya beauté, masolo ya mbetu. Ntango tobeta déjà lisolo ya mbetu, toyebi biso nyonso, mpo na bolingo evanda, mpo na libala evanda, esengelaka toujours papa azala makasi, mama azala na baposa. Sikoyo na Glade Beauty, masolo ya kitoko ya baposa ezali mpo na bandeko mosusu oyo bazoniokwama makasi na oyo etali makambo ya posa. Ozalaka na posa te, papa, makasi nyonso ezosilaka, benga Glade Beauty, bisika masolo ya kitoko evandi. Mpo na oyo etali makambo ya poso, oza na babouton, oza na batache, oza na batampon, en tout cas benga Glade Beauty. Bandeko na nga, kuna bamasolo, baproduit ya kitoko, baproduit ya kilikili, baproduit oyo eza mpenza efficace, eza kaka na Glade Beauty. Ba formation pe ya makasi mpo na bandeko na biso oyo balingaka koyekola kosala na mosala ya oyo etali beauté ezosalema na salon ya Glad Beauty La Famille kuna na Londres. Mpo na bandeko na biso mosusu oyo bakolinga koyekola, ozalaka na Paris plus précisement, hein, esalamaka une fois na mois. Yo tia kaka rendez-vous na yo na numero oyo ezolekaka na ba bande d'écran na bino, bokozala en contact na Glad Beauty. Mpo na bandeko mosusu oyo baza mosika mpo na kozwa baproduit na biso, bomitungisa te, totindaka na biso baproduit partout dans le monde, ezala oyo ya kozala makasi na mbetu, ezala oyo etali makambo ya poso, totindaka na biso. Bino bokomela biso kaka na banimero na biso kaka ndenge esengeli.